car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le recherchent. C'est par la foi que Noé, divinement averti des choses qu'on ne voyait pas encore, saisi d'une crainte respectueuse, construit une arche pour sauver sa famille. C'est par elle qu'il a condamné le monde et devient héritier de la justice qui obtient par la loi, par la foi. C'est par la foi que Abraham, lorsque dans sa vocation obéit, est parti pour un lieu qu'il devait recevoir en héritage et qu'il a pari sans avoir où il a fait. C'est par la foi il vient s'établir dans la terre promise comme dans une terre étrangère, habitée sous des tentes, aussi Isaac et Jacob, co-héritiers de la même promesse. Verset 10, car il attendit la cité qui a des solides fondements, celle dont Dieu est l'architecte et le conducteur. C'est par la foi que Sarah, elle-même, malgré son âge avancé, fut rendue capable d'avoir une postérité parce qu'il crie à la fidélité celui qui l'avait fait la promesse. Awa tolingi tolobela tolenisala mwa moke na o etali kondima na makomi oyo. La foi eza bi ya mwana na Nzambe. La foi ezali parcours ya mwana na Nzambe sur ce tuteur. Tant tozotanga makomi oyo tokobona la première étape va citer les biso 7 personnes. Batangi Abel, batangi Enoch, batangi Noé, batangi Abraham, batangi Isaac et Jacob. Pe bake kosukisa na Sarah. Alors na kolanda makomi oyo tomona ke tulito lobela ke la foi eza na esika bandaka pe eza na esika oyo kokosukela. Tozomona batangeli biso ya liboso, tomoni batangeli biso Abel. Pourquoi batangi Abel? Et puis tant tozomona Abel, l'explication na biso lelo oyo tokoki kolendisa na bazolobela Abel pona biso tant tozomona Abel parce que batangi Abel batangi Sarah na suka. Fallait batanga ta Jacob parce que na batunyo so ba cité mwana oyo yaza lek to oyo yaza plus inférieur ezali Jacob mais batangi Sarah. Alors tant tozomona bazotanga Abel par là tozomona que Abel pona biso lelo selon Hébreux chapitre 12 verset 24. Écriture ezolo lakisa biso kuna bazolobela Abel, sacrifice ya Abel, comment Abel azalaki sacrifié, makila na ye elobaki, pe balobi bien que esika oyo makila na Yesu elobaka malamu koleka Abel. Selon les écritures, bazo expliquer biso Abel awa étant que Christ. Parce que sacrifice se pesa maki Abel pena ya Christ. Or tant tokolobela tozui anatan na biso tozolobela Abel tozui état que Christ. Lokola lisolo na biso tozolobela o etali la foi
C'est-à-dire la foi et bandake pas ya Christ. Yangwana soki mutu a croire animeli Christ nde azo bandela vie ya la foi ya kondima na kati ya bomoi na ye. Vie ya la foi e bandaka tango moto animeli Christ na kati ya vie na ye ne abandi vie ya la foi. Parce que vie na biso na se na mokili awa Bible ezoloba ke mon peuple vivra par la foi. Et sengeli étape toko passé na se na moy oyo na ba circonstance na betap na bevenement nyos toko vivre nango bitumba nyos toko vivre nango na mokili awa ezo senga la mwana na Nzambe a vivre kaka dans la foi. Alors toujours comprendre que kondima ezo banda tango moto azo ndimela Yesu na kati ya vie na ye ndesiko moto abandi vie ya kondima. Kondima eko suka tango nini tomoni batangele biso Sarah. Or tant tolobela Sarah pour na biso selon Galates chapitre 4 verset 25, 27, 24, 26 kuna bazoloba ke tango Paul azobeta lisolo azolobela likambo ya basi mibale Abraham azopesa ndimbola ya basi mibale mais tanga komi na Sarah azolakisa Sarah état que Jérusalem d'en haut azolobela Sarah lokola Jérusalem ya likolo. C'est-à-dire tant tozo mona Sarah tolobela Sarah étant que le ciel. Or ce qui tolobeli le ciel c'est que tozo lobela enlèvement. Par là tolingi toloba ke tant tozo lobela kondima eza ko banda tango moto andimeli Yesu. Pe kondimezo ke de ko suka tango moto tango tokena enlèvement. Au parcours na biso na sena mabele tango yo tondimeli nkolo esengeli moto a vivre kaka na kati ya kondima na makambo nyonso oyo okokutana na yango yango lokomona mission ya ministère apesami mission ya komema kondima epai ya peuple de Dieu. Selon Ephésiens chapitre 4, sotangi na verset 13. Ministère azali fo amema biso na unité de la foi. C'est-à-dire rôle ya ministère ezali po ekoka komema kondima epai na bana na Nzambe. Kondima ezali eloko esengeli ekola ezala kobanda pe kokende tina enlèvement. Ya omoni quelque part omona Yesu azoloba ke bata kondima moke. Omona ke tanga ke pa centenier azoloba na centenier moto kondima munene boy na kati ya Israël na moniete. C'est-à-dire ezala kondima moke pesa na kondima ya munene. Oh, c'est-à-dire kolobela kondima ezana marche mobimba o esengeli moto azali voyage moto azali kotama ngo tina kokende kotika mokili oyo. Yangwana tolobi ke ministère rôle na ye ya kopesa kondima à tout le temps na peuple de Dieu. Yangwana moni Romains chapitre 10 verset 17. Balobi, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend, c'est la parole du Christ. C'est-à-dire, chaque fois, un enfant de Dieu, azali koyoka, kondima, ezali kokola, nakati na bomo inayi. Yangwana, mon frère et ma soeur, yo motozo landangai, esengeli, oyeba koyoka liloba na Nzambe, tango nyonso, pour que okoka na kozwa kondima epai na ozwa kondima epai na Nzambe.
Yangwana liteya nyonso tu esengeli emema kondima epai ya peuple de Dieu. Yangwana mwana na Nzambe ozana obligation ya ko juger prédication tango ozoyoka. Parce que Jean Lobi n'ajoutez pas foi à tout esprit. Parce que liteya nyonso koyoka esengeli emema kondima epai na yo. Esengeli efandisa yo même makambo parce que na epoko tozali komema koleka na kati na mboka oyo lokola ya coronavirus mwana na Nzambe esengeli atia kondima na ye epai na Nzambe. Parce qu'il y a des prédicateurs bazo bangisa pe batu. Il y a des prédicateurs oyo ne lobeli na bango. Au moment que le diable a plus puissant que Jésus-Christ. On peut exemple bateau bazo pe sa ba prophétie. O saluer ndokite. O moni lo pango za si ba baby si yango. Batu bazali ko banga. Pona nini na message o ba pesier. Bakomi ko banga même batu. Pona nini pona message o bapesiye. Or ke biso bana na Nzambe tango tozoyoka liloba o ezali ya Christ tozomona ke eza na eloko moko te oyo ekoki kozongisa biso nsima to koki konuire biso. Parce que Jean Zoloba, celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde. C'est-à-dire na parcours la biso na kati ya mokili oyo eza na moto moko te eza na eloko moko te koki kobangisa biso. Mais esengeli na biso tozala na kondima lelo soki ozangi eloko meme ya kolia même okutani na problème songolo ndimaka ke kolo aza na bomoi kolo atiki yo te eza na kaka na nzela moko boye oyo esengeli kolo alingi amikumisa na kati ya bomoi na yo. Eza na problème moko te koki surpasser yo. Yangwana mwana na Nzambe esengeli oke ba peuple de Dieu avec ba messager oyo bazaka olukaka ko tcha trouble bato bazo kabola bato na ba famille ezala bato msusu ba memi basangola kati ba famille ba o mutu mobo ya zandoki e kaboli libota. Mon frère et ma sœur biso bana Nzambe tokoki ko banga kindoki te. Peuple de Dieu akoki kozonga nsima te akoma na benketite pona mutu songolo ondeko wana même ngai na Kingabwa na lisanga basantu na Kingabwa na tebisaka ba peuple de Dieu mingi bato suko moni mutaiko yebisa oke bakunda biloko awa o ba bebisa lopango yebisa eke soko yebi mutu akundaka biloko aya kokunda naye. Parce que je sois yebisi biso esika obonyati epesemeli bino. De pour dire que mutako ya okundane biloko mutako sala nini so alingi. Mais un enfant de Dieu azalaka na liki epai na Nzambe atiaka confiance na epai na Nzambe vina ye mobimba lolenge tozo vivre na mokili oyo avant tito kolongwa na mokili oyo esengeli otia confiance no epai na Nzambe. Eloko moko te ekoki ko arriver epai na yo eloko moko te ekoki kosala masoki Nzambe apesa ngo nzela te. Biso toza bano Nzambe azobatela toza bano Nzambe azosunga tosimba mi na loboko ya Nzambe parce que Bible lobi oyo ya simbi mutoko botola azali te. Yangona la foi ezali obligation ya mwana na Nzambe na makambo ezali ko vivre na se ya mokili oyo. Lokola tozali ko vivre na se la mokili oyo tokokima pe bitumba te. Moya kokima bitumba ezate moya pe kokima ba circonstances ezate ezana ba problème ko yela biso ndeko ezana ba problème ko yelo gauche otali droite mutu mso azate mutu ko sungo pa azate mais Jésus aza toujours prêt pour asunga yo
parce que hier à se présenter qui pour na kolobake aza disponible pour na komema mikumba ya libota ya Nzambe. Yango na mwana na Nzambe nazali ko lendisa yo ke osimba elikia epai na Nzambe. Problème na yo nyonso, quel que soit social, quel que soit financier, problème nyonso bitumba nyonso koyela yo, ndima ke nkolo azali akotika yo te. Yango na mwana Nzambe fo alukaka koyoka maloba na Nzambe tangu nyonso pour que okoka kofanda na kati na kondima. Parce que mes frères, basali Nzambe de bazali kopesa biso elengi ya Bible. Bango bazana obligation ya kopesa biso esengo na kati na Biblia. Parce que Bible ezala ngo mukanda o mutu so ko tanga na ye azupe connaissance ya ba verset, mais la parole ezali kana ba o Nzambe abengi apesi bango capacité pour que amemela yo ozala fondé ya omoni balobi na ministère bazali comme ma peuple de Dieu pour que bazala ba afa flottante ya doctrine que les lois zala ki awa lobi akomikuna les lois zala ki lelo akomikuna parce que lelo oyo ezala ba mbrière o bazali ko mbrier peuple de Dieu awo elo ke non amoni nkola la kisingai ozan étoile na mona lipambole telemi liboso na yo mais bitumba moko etelemeli yo. Bien-aimé bandeko, bitumba ezali permanent pour un enfant de Dieu. Soko ndimeli nkolo Yesu yeba ke bitumbe bandi na bomo ina yo. Mais Pierre a pesi biso des conseils. Alobi veillez, soyez sobre, votre adversaire rôde comme un lion. Il cherche qui il va dévorer. C'est-à-dire bitumba ezala lolenga koki mangote. Mais bazo ko impressionner ba bangisi yo. Mosala Nzambe fo aya ko expliquer yo comment okoki kotambola na kati ya mokili oyo. Nzambe azana yo elongo pe okoki na kobanga eloko moko te. Yango na la foi est très important pour un enfant de Dieu. Yango tant tozo tanga awa ndeko Paul azotanga moko na moko ndenge abikela ki pe kondima na kati na bomo na ye. Ezali pe utile pona biso pona édification na biso. La foi eza ba raisonnement te o moto ayebi ki akozwe loko esika wana abiki na za na foi te. Na verset 1 kutu Paul appelle cette définition, la foi c'est une ferme assurance. C'est-à-dire kondima ezali kozala na elikia moko na kati na oyo ezomona te na miso bato. Conviction moko boye oyo tango zoloba bato bazomona eloko te mais bato bakoki ko calmer que no azorgueillé ozoloba makambu oyo bat place ezomona na te mais yo za koloba quelque chose parce que za na conviction que likambu wana Nzambe aza na bomoi. Yango moni soko zu na Marque 11 tangu Yesu azoloba likambu ya nzete oyo ayebaki komodire tango baleki amodire nzete tango bazongi bayekoli balobi Pierre alobi kolo tala nzete oyo yo yebaki komodire pona bango ezalaki somo kotala ke maloba ya pamba ebebi et détruire nzete. Yesu alobi na ye zala na kondo zala na kondima epai na nkolo. En vérité soki okoloba na ngomba longwa awa kende kobwakama
soki odutete soki ozondima ke makambo na koloba ekokokisama alobi yango pe komona yango. Donc problème yali ozala na conviction na kati na yo ke likambo nazoloba to prière nazosala eko s'accomplir ne okomona yango. Mais tant mutu aza na ba doute, tant mutu aza na kati ya kobanga, c'est-à-dire okosala ba prière oyo otikolo mona ta eloko moko te. Ya omoni ba prière o bazali kozwa kwa prier peuple de Dieu bazota la même fondation te na Biblia. Parce que onyo so biso toko sala esengeli likomi et la kisabiso et pesa biso nzela. Même la prière, Jacques Alobiboy, la prière fervente de juste a une grande efficacité. C'est-à-dire le sambo ya peuple de Dieu, le sambo ya mwana na nzambe ezalaka stérilité. La prière de la foi. Eza prière oyo ezalaka toujours na ba résultat. Pourquoi? Parce que ozali ko adresser yango et pas ya oyo azali au-dessus de tout. Lelo batebele ba même ko sambela te. Yango na Jacques Azolo bango na Jacques 4. Abi zo sambela bozo zo te parce que boko senga mabe. Yo mutozola nangai nalingi okota pena na kati ya likambo yo. Parce que tant bazolo banayo obenga moto. Est-ce que bantoma batinda kibiso tomone sika bantoma batelema ki pona kobelela pona délivrance bazo benga le feu. Dans Luc chapitre 9 bandina ba 52 au mona ki baye koli bazo kende batumo bazo déranger bango ba bisi Yesu to benga moto ezikisa bato ngolo lobi likanisi wana eza ya nzambe te. Même na ba prière bazo kotela ba distraction. Mais bien aimé, la fois passée la prière, véritable prière, et sengele zalana douleur du cœur. Faut zalana douleur du cœur. Oh motozi pas si moko na motema tanga so kene nango sko liboso ya nzambe pona ko présenter likambo na ye. Ozo zalana na conviction que likambo na kutani nango. Soki na keli liboso ya kolo na yebise quelque chose. Mais bien aimé, nkola kosala quelque chose. Moi nzambe faza na conviction parce que Yesu alobi liloba moko alobi batata ya mokili oyo bayebi kosala malamu pona bana na bango. Bongo tata na bino na likolo. Bato azopesa bango ba formule la prière, prier boye belela boye landanga na maloba. On les a prière te. La prière de la foi. Yangwana liboso na yo fotala ka ken kolonda azali. Ke na problème okuta na ngozo tala ke na kata problème oyo mutu muso akosunganga te ezaka ka kolonda za capable ya ko bimisanga na kata likambo oyo. Kolonda za capable ya kolongola ete ya kolela pe ko pese sengo. Esika mawezala ki pa pese sengo. Esengeli kondima na kati ya bomoi na yo. Yangwana bato musu bazana kondima ya ba fièvre azomona ke soki azuka fièvre akosambela bakosambela pona eleki. Mais or nzambo tozana ye oya bengami Yesu Masiya aza au-dessus de tout. Alors mwana na nzambe zala na kondime pa ina nkolo so nzamba sungi mkomsuto le katoko pesa moi lilendi susu na conviction ya bandeko oyo ndenge babikaki kondima ndenge Bible lobi lokola Enoch
kobandana na Abel, Enoch, Noé pe Sarah, parce que ba détaillé foi na bango ndenge babikaki yango. Nangolo Nzambe, soki Nzamba sungi, mkomsu to ya pe to détaillé moko yango. Alors la linga ki sukeli nanu awa, ngalo bake bandeko bazolanda ngai. Kombo na ngai Dr Ngola nazo travailler na Assemblée des Saints na Kingabwa. Assemblée des Saints na Kingabwa. Kingabwa babe ya Kingabwa Isam. Soko lingi kokoma kuna. Ozubisi ya Kingabwa okomi na Poncho. Poncho ozu moto olobi ke nazo kende na sana chambre froide au babengi Kaïs. Ndesima chambre froide Kaïs wana ndeplasi biso tozali Assemblée des Saints. Ceux qui peut aux autres la makolo aux 14 mairies au kiti tout droit. Kuna otunika ka référence chambre froide Kaïs ndena simalango ezana bobozo 45 lisanga ba centre ezakuna ye moto ezala Kingabwa ozana posa na biso to ye moto yo oza pe na ba problème zaka pe na posa basunga yo na musala Nzambe na liloba Nzambe soko lingi pe kokuta na biso yo moto zolanda ngai yaka na bobozo 45 na Kingabwa lisanga ba centre tozali wana soki oye okomito na esika na zoloba wana référence ya chambre froide Kaïs soko tuni pasteur Mboso to Dr Ngola mutako memayo na kati na esika wana Nzambe apambola yo moto zolanda zala na kondima moto acho mobulu te kondima non ezala toujours epai na nkolo Yesu Kristo nde aza solution oyo akoki komemela yo na likambo nyonso tu oyo za nango posa yende a changeaka temps pe circonstance esika oyo mawe ezalaki akoki kokomisa pe esengo esika oyo osukaki akoki suko banda likambo na kati ya bomoi na yo. Évangile éternel eza évangile oyo nkolo azali kosala azana bomoi azobikisa malade azopesa ba solution na ba problème ya batu azali kopambola ko changer pe identité ya batu yangwana tika Nzamba pambola yo mutozolanda ngai Nzambe apambola yo na kombo na Yesu Kristo.